Bianca Gola TV nangai. Bianca Gola TV. Tika banga balo bana komba eve fere. Tika mapanza bapanda komba na komba eve fere. Eve fere solo la kabia kuna na katigu. Fere Gola solo la kabia kuna na katibie. Jésus Daniel c'est mon tembo mwana mamari makese. Vi wana bina chaîne na ngai vraiment o ngana sala makambo ya un fruit à meto à foirer. Ouais, salut la famille, c'est l'artiste Alabia Mwepo. Donc je suis là pour vous inviter à vous abonner à la chaîne YouTube Bianca Gola officielle. Donc abonnez-vous massivement sur la chaîne Bianca Gola officielle. Bienvenue dans votre émission Bianca Gola TV. Nous allons parler musique aujourd'hui avec un artiste, un jeune musicien qui a de l'avenir. Il s'agit de Bienvenue Succès. Avec lui, on va essayer de parler de sa carrière, ma projet naïe, na marambouébélé, na parcours naïe. Bienvenue Succès, bonjour. Bonjour. Bienvenue Succès, tu es au studio. Tu es au parce que vous avez mission, vous avez avenir, vous avez talent, makasi. Et puis, dans les choses, vous avez compté. Ceux qui le lobent à musicien, vous avez 1000, vous avez 4 à 1000, voilà. Vous avez un talent. D'entrée de jeu déjà, on a un studio, vous avez préparé l'album. Oui, on a préparé l'album, on a préparé single, 4 chansons na générique. Mais, na minute, on a oublié que la bango nzembo ya Bera de Prince des Amunda. Clip ya Kalamingité. Naza pesu na featuring na vient na César Loboko na pese bambo de sigaza na mikili le vient Mosenge César Loboko on a featuring mona yeba na poto pe bozongo kala mingiti wana mama na featuring ya osana na te bao baebi Bienvenue si c'était Azar garçon yo asaila ka même faire Gola nzembo on rappelait ba nzembo ngo titre za nini et pour pesi mo ba niance ngo et puis bosuka wapi na nzembo. Ouais, tu sais que mais on a vu nanga, asenga na zela kwa azana ba on moti ko beta disque nemo international wane azayi tema zayi tellement zayi concentré nango yango wana abenanga te zela nanu sona sisi non disque wana comme ça tu bi ndeni to sala mais le waza vient nanga biso beta bato so ngapi na zana ngami au taza mutema moto kwa lo ebuma biso ba mise de balobana so taza mutema moto trop. Mais est-ce que Nzembo Saïla qui est bêta qui déjà, c'est pour ça qui clip, est-ce que Bandeko bêta déjà la chaîne à TV, la radio tout le monde. Te wana lobaki na zela wana ndo bêta na radio te. Le jusque là na limité. Limité. Mais voyez ma ondambo, ba fanatique a fait ko ba travailler ba déjà il base na image ya Nzembo Saïla. Tika bango balo bana komba eve fere. Tika mapanza bapanda komba eve fere. Eve fere solo la kabia kuna na katigu. Fere Gola solo la kabia kuna na katibie. Jésus Daniel c'est mon tembo mwana mamari makese. Bamanga baba kosuka kamba jolo kwa wango to la kira kemo fa komolo. Ambia kaba ko kero ngita ngaka la keme ko zabo chobo ila vero ko so ika kilo mekaka. Papa na Melina o eve fere anagi Gola. Bienvenue li. Mwana na kwa Jésus Daniel c'est bienvenue Taskoni mbunza o Edo Musamba ya dadangu abana le patriage bienvenue les o Glody Pop les populaires Patrice Outari bienvenue les Balinga bebe mwana kati zingana mai na kana kata na vina ngai Wanga na tunakala nzamba lobanga lika ina sala na moki Jésus Daniel si Mama na rima kesa na zani Edo Musamba Oye miso mingi toza na studio parce que quand oye déjà voilà ba fanatique nyon so fait Gola boyo Nzembo Bienvenue ça il a fait Gola donc vraiment beau soutenir artiste na noyeyo na niveau ba clip na ba niveau ça to bima asu na studio voilà Bienvenue Succès pour nani choix kaka ya faire Gola comme ça ba belé hein te ba mise ba belé ba motu ba mise mboka na biso ye mon vieux déjà atanga bango déjà na l'écran comprendre ba pour mise tout ça va to binemité mutu na mutu azwa mutu mutu asala boutique na ndenge na ya se retrouver
biso ti to yango ni musique ba Nigeria et matapo anini ba bazana bomoko bazo balingana yango moni musique na ba Nigeria ke na liboso même ba Vincent ni ba lobango ba Nigeria ba gagner biso te melo ba Nigeria ba gagner biso. Voilà parcours na yo leo pe tobeta lisolo ya mwambonda bato mingi bayebi masolo wana te to simba ba mabele lisi ba bokechu premier ba shiga tobeta mwa masolo bato ebele parce que yo za moko ya bato basalaka na te ba benga musique ya mbonda ba benga nini musique ya musique folklorique mais folklorique na bino ya peu différent pour folklorique bino kota ba sente maliko mais to kenda ka to saka biso tu batambonda ka. OK tobeta mwa lisolo pesa no mwa parcours na yo avant comme indépendant le sa carrière en solo ou tagi wapi c'est mon question ngai nazali pa vient na shiga elonga mo papa na gabe na pe mbote siga za na Suisse na Suisse na uta pa vient na shiga ngapona yana ngai ya Germain Bokwala ba yebi abana ko beta na Suède ensemble na ba vient so yimuta forma vient na so donc Camilo ya shiga muta forma grand frère na ngaba na na mbonda loka za mukuse la rapia kota petit mona ba hôtel casier et ba hôtel bonga obeta mbonda ti formation pa biso ya wembe ya famille mama biso na obina razebola biso za ba mongo ya Kishasa biso ke na village te mama mutando l'acception ki mongo mère no sona l'acception ki mongo ti grand frère na mobeta na bango donc Camille Azuye mbonda ti akomi chanteur. OK comprendre ti akomi chanteur yo tango tala yango ko zwaka go na yego ku menga na dobeta nga typique ngana beta folklore te na dobeta typique o yesu na folklore na yesu ko na folklore siko na yenda ba nias na ba maona na ponga idol na ngeza ba mimongo. OK to beta lisora mimi mongo na rappelle biso mimi mongo ngo bato bele ba ebi persona masa pe mo mambo ebele mimi mongo est-ce que pas na ba génération bobo kechu banani to ya basima ya la génération kona nanze momo mabele lisa ba yemba na mabele lisi boy wana kala même te ba bokechu ba oreni na ba shiga ba mimi mongo na mte ba ve mabele pe na mte. OK mais attends on va comme 8 mais o ko bima vraiment boité te na zo bate ko bima baza ko exister na ba te bazalaka mi bano yo kanati na ba mimi mo bazalaka na bango bambonde kandi bambonde zalaka mi bano yo kanati batondo yo kanaka mbonde zaika Suède na bokechu to beta sur la Suède ya bokechu premier na shiga bato ba olanda biso ba yebi ezalaka guerre mo osala te bokechu na shiga na parler du peuple Suède ya kitambo bano benga ya shiga zaka Suède ya kitambo ya bokechu bano benga Suède ya bokechu premier ba na ba guerre c'est mona ba wenge pe ba melisa pe ba wenge pe ma so betla bato so bato ba yebite surtout que maintenant ba Suède entre shiga na bokechu premier nani benza bandanga masolo nana yaka na vitesse moi le soleil au ça fait bien ti moni tezaki objectif mais toyebaki masolo bashiga bazaki na village bashiga bazali na village tant village te membandaka bazali na mbandaka mama bashiga na mama bakamilo baza ba mapasa na bashiga na bakamilo ba mapasa tango mama bashiga kufi na papa bashiga kufi na village papa bakamila zali capitaine ya masuwa ya Onatra mama bashiga lipasa mama bashiga mama bakamilo atalabi ndeko na ngai mwana mama na ngai mobali na ya kufi bongo bana banini azui akibaki bazui bashiga na bayana ye na mama bashiga baseni mama bakamilo ayena bango na kin ti lelo pe comprendre ti bashiga bayepe buya sur les bokechu eraye bokechu to baye na bango bokechu azaki na ote ti wana bokechu azate ti bashiga lelo pe baye Suède pe vandi makampe bango de ya eza amoni bashiga eza ya famille bango boye meza ya famille banda obeta na bango deja bokechu oti mboka eko ya bokechu oti mboka wanda ya bavie na biso bayo to star kufa bavie na so to star baye bazalaki deja ba Don Paulino bazalaki ba Robert Mbodj ko batasode bele bakufa ba bokechu aye bokechu zakana nubate emo danser emo bate wana zofanda pa awa na shiga na Salomo. OK bokechu awa na pa shiga na Salomo awa ti bokechu ayo kende komina kin tango ye komina kin ayo kuta na chance appeler mongo nde pele mongo soki bokechu
après si boketu makambo boketu pa ke akomo ko boketu na premier présidentiel on fait tu vois ya beti pa Mobutu oyebana pe boketu ayebana kite mais boketu mutafa fula maka liboso po abisaka akotaka akotaka studio bakotaka studio misi disque siko na succès penza tolo ba vérité na succès ba omi balé na moto ba succès ba ni nani ba role ka chose ba chiga chigo je na nani boketu premier tolo mo la ba nini ba parti pris ningi ba vitesse ma solo nani ba le na gaz ba vitesse penza chiga pesa na succès na chiga na succès na blague te wana grand chanteur banzembo nani siko simba kami banzembo boketu ayemba banzembo wa chiga donc banzembo boketu kwa yembaka ezaki ya shiga eza ya shiga te za banzembo ya bashiga na badonga bamuni banzembo na bango pa mama bashiga bango bazali bano créer banzembo yango so na za mémoire bezaki banzembo musu boketu akobeta oyoka ngo pe ko na swede pe ebeta ngo ekeba boketu ya sa ile mission te ya osala ngai mission ndeni batu bayebi histoire wana ngana osala polémique na yete wana vie na biso wana bazaba icône na biso na mama mbonda ba vie na so boketu ba shiga ba mabele lisi zongisa bato na waseka ba boketu na ba shiga eloko nini penzo ko rappeler bato ba seconde sala succès ata quelques minutes quelques secondes ya mukeka iye kaka moseke tando mobina mafoku bonyoma mobina makola ngomo nzete moko ebimi na wanze komo na ngo nzete enyala yo pesa nga nzete enyala za fela na monoko ebona na za fela na monoko basi na sotu ba fola kangai ai more ala ke tumo afanzula ya oko soli ngo kusama ju kakala tete mama ya banana ngai wana zongisi batu bon sikoyo mote banzembo ya kwesa babilo ka swede na belisa bete lo mususu nzela maye makamu taki koba mana zemo mais mabele lisi pasaki bacholilo wana swede zwaki amwa yembe soso swede mais mabele lisi pas la mystique et tipwana obina taba boketu bakei mutu aye kolamusa so bambondane na mabele lisi ya te ya olamusa na epo bavie batikala na bango na bamikili ya poto bavie ba préféré na bango poto omoni vie mabele amona itereza nango polele azuna epete akangi pete na sebaka nelo mwa yembaka mabeza ayemba me okreche oyibi ovutate obelo wana ebuka ngafo no bando iba ba plan na e bazozwa ngome ba chepe balati te wana ba biloko ve kofelo bila beta ka ngomona beta plus wana bayibi bafuta te bazui asomba tukutu asomba bolingo quadra beta do apesa peria voilà sikobo to bia mimi mongo rapidement avant to kota mambo la bino ba dudu kibinda et tout conso mimi mongo soye ki kon aye na période mona ba mabele lisi mimi mongo za na fait mimi mongo bazaki wuti c'est-à-dire ba mimi mongo ba mabele lisi ba vena nga ba minata ba damas bazaki mebele na wuti wana mimi mongo ba yobi dono mimi mongo nga ma muta pesa nga sentiment ya wemba voix likolo c'est mimi mongo o imitande mimi mongo muna na yoka ene to na mimi mongo wa kufaka to yoka kufa mais atika pe ba evre nzembo nini o eyeba na ko rappeler ba to la moi quelques secondes na mokili bakoko ba pesa kandimbola zwakali aka oya bakali wani kozela mama ya sesa loboko na mokili bakoko bapesa kanda kisa zwaka oliaka oya bakali wani kozela yo nga bienvenue motako bata makape akokolaka sima bambula kokufa wana la vipo na ye silie nzete kobata kape akokolaka sima bambula kokufa wana la vipo na ye silie tozongi sikoyo badudu kibinda basele kibinda koi me bango papa mama bazalaka pe baseka bawenge no po babengasi so bawenge bazalaka kibinda koi bazalaka donc ça veut dire kibinda koi ezaka pe na même époque que ba Suède to ndengeni
Kibinda ebi biso nyoso baboke tu ba shiga seri wana ba wenge bazalaka déjà. So so ito yotela suba kibinda koi babeta pe banzi ba bas na bango ebina ma. Donc ça veut dire bango pe na époque wa bazalaka. Kibinda bando benga bango junior sur les temps babimaka. OK. Ti vena biso donc vena biso yo to star Doumer ya Suède adaya. Si ya komo telemela bango ndeni bino bokomo bimana kombo ya Suède. Ti komo na niveau weba porter bango plainte bani. Si na nenge kibinda ba uta so voyage mo boya boma so matadi. Ta ba ozonga ba moni kibinda nkoi. Ba moni so ba ngombe so ba mona so ba ngombe moko boye bani na nzela le. Pri mba moko maître gaz Taylor azana Luanda. Yem ta wosala danse wana kibinda ya danse ba jidoka. Comprends? Ya kibinda maître gaz ya beta ngobo maître gaz Taylor azana Luanda on doit créer ce qu'on danse wana. Oyoka histoire donc bienvenue c'est chose qui très utile. Bon si quoi ta ba ye net junior ya Suède. Ça les pétons na bango à l'époque ya Doudou Kibinda na c'est là je crois. Tezai kibinda nkoi. Kibinda bana. C'est là ya sima. Dans la carte c'est qui bana na bana. Ezai Bijou Mulolo ville Bankuya. Ezai kina ya Saisa idoli mafinga. Na nina Papi Kakol. Papi Kakol pas à la Papi Kakol Doumer na wali boso Papi Kakol. Déjà ça là na kibinda Papi Kakol vient na biso mo Zulema. Ya tika na yeye ma muziki. Wala Dudu azate. Nani? Dudu azaona leader. Okay, ya zara. President mtazaona yeye yaziyemba no mutana kuita na Saddam Hussein. Mona Mobutu. Wana ba seri. Pe ba telemi na pressa oya bakanginzela Saddam akanginzela prince Karele Gaboete ezonga boete yena Dudu batemi na katika ta prince ba osola. Okay. Wana Saddam Hussein alo ba Kishasa za lupango na biso. Okay. Batemi na Dudu na prince oya ko Moriko ba osola na Dudu. Okay. Ba ville Bankuya ba vena biso Zulema ya tika Ndule. Ba Bijou Mulolo ba doli mavinga ya seli. Ya Saisa grand frère na ye azana kibinda azaobi yemba OK anoyemba bien anoyemba so ba deuxième fois clair ba première fois ta ba yemba soutien yango to mo to ba te spectateur ba ta so mo ja to wana mona Saisa beta pe mbonda trop donc eza ayemba pe bien Saisa no ka yemba pe bien kasate na bi par rapport ya yeba beta mbonda blongo na ye wana beta mbonda donc c'est que zaki déjà ya famille voilà Kitambo eza commune mo ba kota musique ba mona mingi ba mbonda tout ça nazaki dernièrement na enani comment enani mutu na biso nani Bondo Sente da betela so mwa lisolo donc Kitambo eza mingi mbonda mais na raki siku na yo quand même ba che et comment a che Sente wa maison me wa longwa kala wa claveriste paraît-il bango na bato bampiro ya kala bato bambunda eza ba famille eza ba mambo bineno ko expliquer so rapidement moi historique ya ba Kitambo wana tse ba Thierry Sente azande kwa nani empire boy Thierry Sente aza papa leki na ejino mombafu bango eloka bashi omonde bashiga bazandenge ba Thierry Sente mbondeza ya famille donc juna mombafu papa leki ya Thierry Sente ya Londa yeto Londa mama bakuvwandila ya Londa ya sa yibate ko ya Londa wana bato ba comprendre te po ya za misite maza mayele trois musique ye partout azala partout OK c'est toi qui nazara chef et pas Pepe Kalem dans sala la liste ya ba ministère au voyager aye super madilu chef lelo super mère so tchala mwana chef OK papa le ki ya Thierry Sente venanga Kamos Kamalanda na pese bambote yepe azape na mouvement na renaissance OK yene basanga na sele babeta bango na sele kibinda basanga bango na ye papa wa Thierry Sente moso ayemba ba sabu yemo beso papa ti lelo ayemba gati ayemba bon mala mbunda na bango ma famille. OK je crois que vous comprenez déjà qui moi résumé beaucoup yeba moi lisolo ya mbunda on déjà to qu'est-ce qu'on a actualité to beta no moi masolo na yo na habité avant na contre la mamususu lelo yo andeo ya mbonda donc yo identité no zaka mbonda to contrat jope obeta nengo lo zaka no na typique obeta pe typique to linika kotika na mbonda pona te typique
na mbonda kuna on se retrouver na typique on l'aime so se retrouver na hôtel choc pasi comprendre OK pour choquer pe bolem so simité mais oyo no sauter zo ya pa na nga na tikali na minute oyo mikili eza tombé po ba video na ngai to baka tine beta zinde na bona ko lemba bapel okutinga na studio bana na kota ya WhatsApp chombo charge sili na zongo sous charge na chombo na minute oyo na video mo na salaki na mikili eza dega bato obe ngati na beta zini partout na mbonda ana zapa Neymar ingénieur Neymar Santé mtabeta bazigida oui photo PC photo tozo luka pe photo sana mtabeta bazigida yesko na yaga apa yesko ayebi makambo ayebi arrangera bien blagite imda sala mako misanga na place nazo lingana koma eza yena vient nga masolo santé masolo santé pa na gitambo eza yena Neymar so ba opeta na sensira ba mawa na sensira ba mawa vraiment na zana studio ya ingénieur Neymar Santé mais batu ba oyo kanga ba oyo kanga ma ba ozadi cité ko ba mona mwana mwa yemune Yesu Masia nde ayaka ba ba ma ngama na yema na oya ngama na yema na ba descenda ya batu nyonso mais bana poto na osenga soutien na bino et ça nga bien nazolinga na salila bienvenue chance Mimongo chance Mabele Lisi OK on va no beta ba chance Boketu premier chance donc Amilo na osala ngo nazo préparer ngo elongo na ba manager na nga na ba vient na tu bana mikili ba ve César Loboko ba to ba changa poa ba vient na baba baba zamwe belé na mikili bazamwe belé ba changa poa vraiment na olinga mana sala eloko wana na honorer bango. Voilà, tu comme une souque émission, tu dis que la bienvenue succès, tant boire à battre, après ça nous aura contact, après ça de la fin. Je salue famille et Emmanuel Voulou, la Brenda Voulou, notre boss, Patrick qui tourne derrière la caméra, Sandra Ngerek à la brésilienne, Feliciano Escadé à Barotoubana dans l'Angleterre, sans oublier Chanel Malom, la plus belle femme du monde, Liaz Allemagne, M. Djou Malom, Otobé net les plus éclats. Donc, tout bon, Eric Demouka, numéro de Zana, sur la besoin d'éducation, sur la besoin de la suggestion, au salut Vandegezala. Bienvenue, succès. Toujours ticket au micro. Mais question rapidement avant c'est ça. Les lots dans mon clavier et je place ma casse la musique que je me mets le son sur banane Fabregas donc quand on a la fabrication des fabrications de banane apparemment Fabregas à banane et qui les lots clavier donc solide c'est tout à ce qu'on a sauté. Or à l'époque clavier bandok kotané la carte. Donc clavier comme bimanette guitare. Surtout le bas, yibi bino to ndengeni. Pour makambo ba clavier non des amis ni pas na binoti. Pour moi makambo clavier wana Neymar Santé mutaye na ngopa Fabregas. Mais attention, maintenant dans la liboso nan. Adada. Adada beta na ye, abeta na ye. Ya adada beta Santé. Abeta mais Fabregas bana to eba yon des ala kan de clavier. Te Santé solo pe na beta. Mais ce que mutaye na idéologie à Santé. Santé beta bon Neymar Santé. Les photos sont là Neymar Santé bon. Voilà. Biso moi Neymar Santé. Moi Neymar Santé. Azalo kwa mwana na kati ya parler. Neymar Santé. Neymar Santé ba na l'église. OK. Nenga sana beta drum, abeta mbonda. Aza complet. Abeta drum, abeta mbonda. Neymar Santé toto yeba ina ye to jouer une église. Tondo beta mbonda bu brigade abeti banini balbomba disque ya brigade banini comprendre aye sukola matin ko pa robino chana nuboye chana nu abeti betiango abeti biloko tukuna no beta nika pa brigade za orchestre na vraiment ndinga za pa Fabregas mais et pas robino za ka nzonzinga bengi ye akia beti metanga ye pa Fabregas siko aeti siko mayele susu wana bozwa mo menga na lobeni ya kwa na ye histoire même nanga makasi ani au question no répondre ngati na lobi clavier les lobes orchestre tout et comme clavier na remarqué que tout même maison mais akima kiango ayobeta na
ni kaka fumbwa na wabetela mipende so mipendo na yeba wana clavier na clavier mais maison merci na wala na kati au senti clavier même na jet set au senti na kati de clavier mais ce soit y pas ba fabrication na ba génération ba fabrication kiti sima on remarque même Robino na mona comme d'habitude donc synthé et comme il beta trop koleka guitare sommet sikoyo yo lobi Neymar mtabandaki mais oh biso to bibe adada zalaka déjà na fabrigas azalaka na sens na denga mabeti adada mutu nanga Neymar pe mutu nanga mais adada na ko beta mais solo mtezalaki trop mais na ndenge o mama senteka yango moko Neymar mtayena idéologie wana. C'est pas grave, tu as tout comme une souque émission, tu sais qu'il y a boire à Batunayo, au Pessimon de la fin nayo, sur un projet, tout au lobby, et pour 5 soutien à Batafe, les gars là, au Orlando pour Mingi, ma fanatique basée à faire le goal à la émission. Ouais, la bonne sanité, Vienangaï, Edo Muzamba, hein, les patriages, et Vienangaï, Edo Muzamba, la bonne sanité, Yadada, les patriages, Patrice Untari, hein, Patrice Untari, la femme propre, hein. Glody les populaires viennent en Ibera do Prince des Amunda, moi na maman Dorothée Ferre Suisse, Prince des Amunda, hein? Bah il n'y a pas de na Sony, Ibera do Prince des Amunda, viennent en César Loboko, hein? Il y a Koïka Mama Passa, il y a Marie-Louise, ouais viennent en Pagui Beyoko, GDG, Motema, hein? Motema, hein? Nasili Sanga, Rich Mouloua, Monsa Zanga Lisumu. Équipe tout a fait rigolo à Jésus de Niance ni Kaboronina, hein? La pesibino bambote ya mwana en tout cas bo soutenir devenir succès les qui na bino de wanabino masa na bino en tout cas na osenga soutien na bino que ça langa bien vraiment que ça langa bien yeah misabasa ko kenete befena dinga hoji na lingina kota mwana yo ne masata kinonzo kanangai ebela bato bako ingela mishe base na sabon bamanga babambia bako gero ngida ngela kene koja bocho boira ze oposo ika kilo mekaka manisa chipuki na sani nyo ouais numéro est devenu succès 089 67 90 516 089 67 90 516 ou linga benga numéro yango wana. En tout cas, vraiment, il faut vous la vache. Chaîne auto, chaîne moko bien. Hein? Gola TV. Gola TV, en tout cas, vraiment. Bianca Gola TV. Oh. Bianca Gola TV nangae. Basanya saboti kelanga Bianca Gola TV nangai. Bianca Gola TV. Bianca TV. Bianca Gola TV nangai. Alléluia. Vi wana bina chaîne nangai vraiment o ngana sala makambo ya infru ya meto à foire. Ouais, salut la famille, c'est l'artiste Alabia Mwepu. Donc je suis là pour vous inviter à vous abonner à la chaîne YouTube Bianca Gola officielle. Donc abonnez-vous massivement sur la chaîne Bianca Gola officielle. Ngana zolela biloko ya nzoto na ngai.